Eza acoustique te. Ferre Gola ayembaki, Ferre Gola asalaki playback. Donc il y a eu un enregistrement et après, normalement, falaki esalema ndeti te na mwa salle moko playback, mpo basalaka yango na bapoto wana. Ye bakendaka lokola place ya kobeta baconcert na poto eyalaka lisusu te, vu ya système ya bakomba ekomaka système ya mwa playback. Artiste ateli mwa 15 personnes mwa beliboso na ye, boapplaudir mwa makambo mwa genre esalamaka nango déjà. Et alors, Ferre Gola asali eloko mo eza nango étrange te, parce que ya mpe na baplusieurs œuvre Ferre Gola apasala erata. Ndeti banini oyo asali erata? Ferre Gola, mais lokwa ndeti ba Par hasard erata, asa ba Par hasard na ye erata, banzembo ebele erata ya Ferre Gola. Ferre Gola, so totali, asali lokwa mwa ego. Donc toloba Kabose accuse Ferre Gola indirectement. Na ndenge nini? Alakisi biso ke note Ferre Gola azali égoïste, que Ferre Gola il ne traite pas bien avec les amis ou les frères musiciens. Na ndenge nini? Parce que ayembi kaka baœuvre ya Bongo ye nde aza na fala yembaka baœuvre, bato wana deya bayemba baœuvre na ye. Yango. Bonjour monde entier, bonjour partout dans le monde. Balingaka Laetitia Kouya, la métisse noire, balobi mwasi ya mwindo nde ya talo. Bosabonner massivement na Nouchka TV, babi Nouchka TV nde makambo ya kitoko evandi kaka na système ya lidusu. Émission tolobela, tolobela bango mpo bayeba bavérité, mpo bareconnaître makambo nini elekaka na Démocratique du Congo, makambo nini elekaka na RDC. Lelo na baévénement, lelo baactualité, toparle se etali baactualité nyonso ozoleka sur na monde. Toparle oyo etali makambo etali bamusicien comédien, oyo etali baartiste comédien, pardon, baartiste ya musicien. Tosolola baactualité ezoleka kote kuna politique, kote oyo bamusicien bayindisi makambo etali oyo acoustique. Nde tomeka mpe tosolola masolo yango na ndeko na biso ya mobali oyo topréféra, oyo tolinga mingi, asolola vraiment kitoko makasi, na nkombo ya René Abira. Bonjour. Oui, bonjour Laetitia Kouya et puis bonjour dans le monde entier. Au Baotala Biso, ya Willy Moucheni, le véritable code mondial. Merci beaucoup à celui qu'on appelle Paola Schengen Kilo à Londres et Loge Mouya à l'original et le véritable. Maman nanga Mimi Mujeka, maman na Chris Kalanda, Otala Biso, je sais que boza vraiment belé, PDG Bobo Beloy, na héritier Watanabe, la Cosa Nostra, la poule Gangouli Kadima, na pesi mbote ya trop aimé de Letine Eja, de bato balingaka baza tellement ebele. Donc ya Pongo Pontiac Tsangele, Rena Biralela, bino tu ya fort, bafan na ngai ya Paris, Belgique, Angleterre, États-Unis d'Amérique, Éthiopie, Madagascar, donc nalela bino fort. Voilà. Merci beaucoup à René Abire. Tozaka toujours dans le mode de confinement. Ezoko évoluer ndeni nazaki tozaki, c'était prévu que tofongola makambo nyonso, tozonga baactivité, ezonga le 20 si je trompe pas, mais namoni bapusi na kopusa wana. Etaki René Abiki, mwana mboka, otrouve yango comment? Voilà, donc déconfinement na ville ya Kinshasa falaki esalema le 25 oyo touti koleka awawa. Et tomoni gouvernement provincial ya ville ya Kinshasa epusi encore 15 jours avant. Et alors, bah, stratégie vraiment ebele, parce que on a eu à penser nde bablokaki Gombe, on pensait que ba travaux ekosalema ya réhabilitation ya baendroit mosusu oyo bato bafréquentaka mwa trop pour la population congolaise et circuler dans le bon, dans le calme. Et alors, oyo ya oyo ya saute mouton, oyo ezalaka na niveau ya 24, précisément na boulevard, et yango eza déjà makambo ebanda ya kosalema. Et alors, falaki sikoyo gouvernement provincial bazwa mpe bamesure na bango mpe na ndenge na bango par rapport ya ville. Donc kotala grande marché na biso, zando, baplace oyo oyo bato bakendaka kosalaka mwa baachat, ainsi de suite. Et jusque là tozokende na déconfinement, batikali kotouche ate esika moko te. Preuve, toalaki wana na niveau ya zandu, tomoni comment est-ce que salité eza makasi na niveau ya zandu, eza kosala vraiment mwa propreté. Et alors, na osenga na ministère public oyo bazali kolandelela vraiment la loupe misala oyo ezali kotambwisama na kati ya mboka, bameka un peu kotala donc ndenge nini mosala ezali kosalema, ndenge nini gouvernement provincial ezali kokamba mwa makambo yango, parce que au milieu na biso bakinois ezosala vraiment mwa mpasi mingi na motema. Voilà. Merci beaucoup René Abi. Koyoka nouvelle oyo ya juge oyo azalaki kolandela dossier. Ya moko ya mokambi ya mboka na biso, Vital Kamerhe, toyokaki ke auti kokufa. Ça fait déjà 2 jours moko passé déjà. Koyoka nouvelle wana etake mwana mboka molobeli, esalaki yo mpe ndenge nini? Otrouvaki yango comment? Bon, c'est azali magistrat, donc aza magistrat et en même temps azali président ya makambo oyo oyo ezali koleka ya 100 jours. Ye nde moto azali juge président ya affaire wana, azali kolandelela. Et alors tomonaki ndenge mosala depuis ebandaki na deuxième confrontation, ndenge nini ezali koleka. Et alors biso tu tobande kosepela vraiment, surtout na manière na ye ya koprésenter session wana. Et alors il s'est fait que aujourd'hui là, c'était hier vers 9, vers 8 heures du matin comme ça, sango ye kotambola na monde entier que non te, le juge président akufi. Alors trouble ezalaki makasi, bana Bandale basilikaki. Trouble yango eyaki pourquoi? Moto alali, akufi, trouble esalama pourquoi? Te, oui, population bazalaki vraiment na amour na ye mingi, balingaki ye mpo bayebi ye mpe. Et du coup population balai na besoin bayeba qui est derrière la mort de juge président ya affaire 100 jours, parce que eza kaka Kamerhe te, eza mpona bato baza na mwa ebele, bakombo ezotangama jusque là. Et alors juge président aujourd'hui n'est plus en vie, population esilikaki makasi. C'est quelqu'un qui ne mérite pas la mort. Et alors ezali liwa oyo eye brusque et jusque là on ne sait pas confirmer sur base de quoi oyo juge président akufi. Et lelo, je pense que soki nakei ere na kozonga nde na koyela, parce que il y a une délégation oyo wapi ekiti kuna na camp Kokolo mpo na bamédecin baza kuna, baza mwa mayele, bazomeka mpe kosala baexamen, koyeba qu'est-ce qui a causé la mort de monsieur juge président affaire 100 jours. Et je pense que tout est dans le bon. Population baleka na mwa kanda, mwa pasi wana na motema. Il y a eu de balles ebetaki, de balles réelles. Alalaki, akufi, accident to quoi? Te, donc azalaki na ye bien, azalaki na ye bien te, azalaki ne mpe maladi te, azalaki na ye bien selon les témoignages oyo tozwi epai ya bana na ye, ndenge bazalaki ensemble na butu, bazalaki bien. Papa mati likolo, ake kolala, kose reposer, et en arrivant le matin, papa azokita na baescalier: "Ah, ah non te, ça y est, ça ne va pas, non te, faut tokende na hôpital." Leur ti ba se débrouillaka, bakendaka na hôpital, il était mort déjà na nzela. Alors ti bakomaki wana, bon, vu que centre Nganda mpe alaki vraiment ka na bango vraiment te mpona kolandelela vraiment, ainsi de suite. Mais sinon nde corps eyeki kokende kuna na morgue ya camp Kokolo, esika corps ezali. Donc voilà. Merci beaucoup à René Abiri. Tokɔta na baactualité oyo eza toujours mikolo oyo, komona bamusicien basali système mikolo ezo René acoustique. Tomoni Ferre Gola kote, bacomédien mpe tomoni Ansuluzolo kote kuna, mpe tomoni Kabose kote na bino. Nde na toyoki te baacoustique na ntongo, oyoki yango, mwana mboka etaki chroniqueur animateur, omeki mpe koétudier yango wapi vraiment oyo abeti acoustique oyo emoni ke soki ovandi olobi no fona oyoka ye? Bon, ce qu'il nous faut savoir, omoni na Congo, faut tokumisaka no Nzambe. To wana baartiste musicien na baartiste comédien oyo bazali talentueux, oyo baoyemba bien, baartiste comédien mpe baosala mosala na bango bien. Et alors ndeko na biso Ferre Gola, donc papa Hervé, ye nde moto abandaki affaire oyo oyo ya eza acoustique te. Ferre Gola ayembaki, Ferre Gola asalaki playback. Donc il y a eu un enregistrement et après normalement falaki esalema ndeti te na mwa salle moko playback, mpo basalaka yango na bapoto wana. Ye bakendaka lokola place akobeta baconcert na poto eyalaka lisusu te, vu ya système ya bakomba, ekomaka système ya mwa playback. Artiste ateli mwa 15 personnes mwa beliboso na ye, boapplaudir mwa makambo mwa genre esalamaka nango déjà. Et alors Ferre Gola asali eloko mo eza nango étrange te, ya nango déjà esalemaka nango. Bafabrikas basala yango, bafali basala yango, Beriti Otene mpe basala yango, bakabose mpe basala yango, baplayback wana. Na ba acoustique te? Te, eza acoustique te. Il y a une différence entre acoustique na playback. Ozolanda, eza vraiment na différence makasi. Et alors Ferre Gola, il a bien fait son travail. Stay, play, stay nini wana na anglais nde kiminga, mais quand même ezali dans le bon, ayembi yango dans le Et bon. puis à propos ba vues, parce que bino bokoma kolinga ba vues Eh, ba trop. Vues na internet eza eloko te. Vues bakobooste, bakosomba mpe, basombaka na bango bavues, basombaka na bango. Mais Ferre Gola, j'ose croire que non, il a fait un très bon boulot qui mérite aussi de nombre de vues. Yango moni bato bazokota mpo batala oyo Ferre Gola ayembi. Il a chanté que son meilleur, c'est-à-dire que ayembi banzembo oyo abanda koyemba depuis kala, ke ya ye baœuvre na ye oyo asala, oyo emarka, parce que ya mpe na ba plusieurs œuvres Ferre Gola pasala erata. Ndeti banini oyo asali erata? Eh, Ferre Gola, mais lokwa ndeti ba Par hasard erata, asa ba Par hasard na ye erata, banzembo ebele erata ya Ferre Gola, mais ayembi kaka banzembo oyo esimba, oyo population balingaka nango mwa trop. Et alors toye na kota Kabose Bulembi. Kabose Bulembi ayembi, asali mpe playback na ye. Playback sikoyo ya Kabose eza sikoyo na différence na Ferre Gola. Pourquoi? Kabose amélange mwa bacouleur ya baartiste musicien, ayembi mwa babiloko Héritier Watanabe. Donc c'est-à-dire il a immortalisé Héritier Watanabe, il a immortalisé Fally Ipupa, il a immortalisé Papa Chéri, a immortalisé plusieurs artistes. C'est-à-dire que bafanatique ya Fally, bafanatique ya Héritier, bafanatique ya Wazekwa, ya nani, kingani, tout consort, bazali ko se retrouver quand même na musique oyo Ferre Gola ayembi, oyo Kabose Bulembi ayembi. Soki amonaki, soki asalaki na oyo bachanson na ye moko elingi esimba te, yango ameki kosala bongo. Simba Kabose azali na banzembo ya bien tellement ebele. Eloko ebomaka Bose ezali promotion, eloko ebomaka Bose ezali soutien oyo baFally balaka nango, baFerre balaka nango, Kabose nde alaka nango te. Yake bato oyo ma bayakaka ma bamisaka bambongo, ozo comprendre? Kabose nde aza na, mais so Kabose vraiment bazwi ka basoutien wana, bapesi yango Kabose, oyoka vraiment ke no te, eza na musicien moko te ntango mosusu otelema à faire la guerre, soit la face contre Kabose Bulemi. Et alors deuxièmement, Ferre Gola, so totali, asali lokwa mwa ego. Donc toloba Kabose accuse Ferre Gola indirectement. Na ndenge nini? Alakisi biso ke no te, Ferre Gola azali égoïste, que Ferre Gola il ne traite pas bien avec les amis ou le frère musicien. Na ndenge nini? Parce que ayembi kaka baœuvre ya Bongo ye nde aza na Fally, ayembaka baœuvre, bato wana deya bayemba baœuvre na ye. Yango nde nalobi te, Ferre Gola, il n'était pas aussi obligé yake ayemba kaka banzembo mpe ya bato mosusu tosala. Non, toyebi déjà Ferre Gola da na ba plusieurs album na ye, ameka déjà koimmortaliser mwa bato ebele, lokola banzembo tunaka nanu liboso ya kosala likambo mwana, ozo comprendre? Aimmortalisa déjà, mais na oyo oyo abeteli biso playback oyo akei nango nde donc wana eza ndenge façon oyo Kabose abimiseli nani. Non, donc eza lokola injure par geste, ozo comprendre? Kabose asali lokola injure par geste mpona kolakisa Ferre Gola keno te ozalaki égoïste, keno otraitaka bien te na baartiste oyo oyo ngai na oyembelela. Soki mpo bande kotraite bien na bango, olingi koyemba baœuvre na bango mpo ekitisa yo te, elongolo eloko te. Soki oza danger, ozalaka danger. Nde sikoyo Kabose ayembi, abeti mwa baFally, abeti mwa Héritier, abeti mwa Papa Chéri, abeti mwa kingani, mwa Wera, mwa nani, tout ça là esali quand même moi quelque chose de bien aussi. Babi que félicitations à Kabose Boulé. Kote kuna mpe ya Kapojino. Te, ah, Landi yango te. Héros vraiment, héros vraiment. Donc ye faut aluka na bongisa no na bagimaria, mpo bagimaria bazoya mabe, bagimaria bazoya mabe. Natuni, olandi acoustique na ye? Te, na olanda yango ndenge nini? Ebongo Lebogar oyemba ndeti nini na mboka oyo? Lebogar: "Toi le bonheur de ma vie, yo mon amour, eh, yo tikeli nga ta liloba te, sala noki yo kozonga." Donc ya baœuvre awera, ozo comprendre? Donc aa na œuvre te. Voix na ye. Te. Ngo wana quand même œuvre awera mbe ya yembi. Ezali album, ezalaki album ya bamusicien te, album ya ve na biso le roi de la forêt, le big boss. Ye atia cha wana. Et alors depuis cha wana, Point carré, si je ne me trompe pas, Point carré wana ti lelo, Point carré yango mpe esila nango kabe. Mais c'est une très belle chanson. Mais sans nous mentir, toyebi biso tout, les Bogards ana eloko ya koproduire te na mboka oyo na ndenge mabe te. Donc il lui faut encore beaucoup, beaucoup de travail, il lui faut encore beaucoup de travail. Talaka bagaz mawe teku baye na basima bale Bogar, mais world Na ndenge akosakana te. Ah bebe, tika konyokolanga, c'est raté. Donc kabo, nani nani, le boga, c'est raté. Donc ozobeta na ignorance. Merci beaucoup. Palais Héritier Watanabe, makambo ya Diego Minito, toyokaki ke kote mosusu bazolobaki Sara Tola asali droit de réponse avec Héritier Watanabe, a répondre ye badire nde ezalaki bien te, oyo ya tenaki vraiment. Te, bon, omoni René Abiri nde naza intellectuel, j'ai au moins 37 diplômes. Natali 7 diplôme. 7 diplômes, je le dis bien. Nga nazali journaliste, donc oyo natangeleli yango baclasse, nakoki vraiment te kose mettre ntango mosusu na problème na Sara Tola. Ozo reprendre Sara Tola, aza journaliste te, aza chroniqueuse te. Oh. Donc baza bato baye koluka chance, ozo comprendre? Mais asimbaka micro. Te, kosimba micro eli koloba te koza journaliste. So toyebi aza chroniqueur. Te, kosimba micro eli koloba te kozali chroniqueuse. Totika kozwa bato mosusu kolatisa bango identité parce que asimbaka micro nde bobengi ye chroniqueuse to bobengi ye journaliste. Non, dans mon nga na, donc donc j'ai plusieurs niveaux dans ma vie, ozo comprendre? Donc na niveau na nga René Abiri, nakoki jamais kose mettre ntango mosusu na niveau ya Sara Tola, esimba te, parce que elle est de niveau trop bas, trop bas, niveau intellectuel, niveau de vie, niveau de niveau nyonso ya vie sociale. Finga marié. Te, nazofinga ye te, nazoexpliquer. Sara Tola akoki jamais kozwa na problème na nga, ozoba, mpo ngai nazali plus intelligent, ayebi ke j'ai beaucoup, ozo comprendre? Akoka bamakambo oyo te. Et puis boloba ke no te, Sara Tola asala droit de réponse envers Héritier Watanabe par rapport ya quoi? Par rapport à quoi? Sarah Tola, qui n'a jamais été ni ouvrier na kati ya la team Waka. Elle a été qu'une fanatique qui venait, qui dansait, qui filmait selon ses délires. Donc, je ne comprends pas par là. Et Héritier Watanabe, de son niveau, il ne peut jamais aussi se mettre pour répondre à quelqu'un. Vous comprenez? Donc, on sait que je sais, Diego Milito, bah, bonne chance, n'a pas que si okei ozobeta musique na yo. Nalandaki dernièrement acoustique na ye asalaki wana, ayembaki yango tellement kitoko makasi, aimmortalisaki Ferre Gola. Donc ba coup de chapeau. Donc asalaki mosala moko vraiment ya bien oyo nga René Abiri personnellement na félicité yango. Donc voilà, donc Sara Tola, donc nga na bon, nayebi te, est ce que ozofinga, nayebi te masi ozofinga. Bon, nga mpo na nga, je n'ai pas vraiment le temps de venir à la télé kofingaka bato, kokritikaka bato, tout ça là, mpo nazali mpe le seul journaliste oyo depuis abanda koleka na média nano atikala kofinga ata musicien moko te. Yo René Abiri. Nga René Abiri. Juré. Journaliste ya maboko pembe, ngai oyo bato baotala biso bayebi René Abiri, maboko pembe. Nafinga nano ata leader moko te, na kritika mpe leader moko te. Nakoma Nzambe. Oyo Nzambe batangaka nkombo ne pa pamba te. Koyebi René Abiri. Nzambe batangaka nkombo ne pa René pamba te. Abiri. Voilà. René Abiri, relation nini ozalaka nango na muna de la presse, muna? Ah, ata yo. Oza bamaster, vieux, petit, to ndenge nini? Ah. Je ne parle pas français, je parle que l'arabe. Réponse en wana. Oyebi ye quand même. On ne mélange pas les patrons et les domestiques. Quel domestique? Ya lobi ye aza stable, bino ti lobi ovanda na bandako ya bato. Ah. Eke yo nde domestique. Nga, bon, nayebi te, nayebi te. Bon, nandimi na nga na domestique. Nandimi na nga na nanga domestique parce que le bien matériel eza ba biloko tokoya olobelela yango te na télé. Et de deux, nakoki vraiment kose mettre te korépondre na moto azali na basse classe. Yo bato tu baza na basse classe. Yoka te, oui. Avec moto otangi nkombo na koloba ke aa na basse classe, pourquoi? Et ala baproblème ebele na vie na ye, donc tika makambo na ye. Donc stabilité oyo René Abiri aza nango, donc ebele ya bajournaliste nde baenviaka nga. Na nini? Baenviaka. Na basket, t-shirt? Te, non, baenviaka nga. Nga oye wana bazosombele voiture, hein? Nani nga baenvia? Baenvia, bon, avoir bacaisse mpo omoni voiture, tobenga caisse, yo obenga voiture, opesa yango, opesa yango bavaleur ebele. Caisse, mondele abenga yango caisse, mo caisse souvent, bacaisse banini, tout ça là, ya nango eloko te. Mais oyo bato baenvie, oyo naza nango na mutu na nga, eleki mapangu, eleki bavoiture, eleki bamakambo ebele. Donc eza intelligence mpe na sagesse oyo Nzambe atia kati na nga, oyo ke nayebi ke ata lelo te, un jour nakolia ya bien. Donc voilà. René Abiri, depuis banda mosala oyo ti lelo, eza na eloko nini oregretaka ti lelo, ndongo oza na kati ya mosala? Depuis banda yango ti lelo, bato babengaka René Abiri, eloko nini vraiment oregretaka makasi? Nde kaka nayebana na Karine Mokonzi. Oregreta nini? Te, na regretaka nde nayebanaka na ye na vie na nga. Bino moto wanda okangama mpona oyo osala kombo lelo, René Abiri, mpona Karine? René Abiri asala kombo kala. Babiso toza bato oyo donc tomitiaki na mwa se mpona koluka komatisa mwa. Na sango ozalaki nani pane domestique? Te, René Abiri eza domestique, beau garçon boye. Oregreta nini, toyeba? Nayebi so kaka ke no te, na regreta na relation nde nayebaka Karine Mokonzi. Donc nde ya nayebaka ye epa na nga, vraiment c'est un très grand regret dans la vie. René Abiri, likambo nini oyo moko ya bajournaliste to bachroniqueur to chroniqueuse oyo asala yo, malgré to pardonna, mbe ti lelo eswako kaka, omonaki na motu tokosola mbe distance? Ah, ebele, baza ebele, baza ebele. Na baproche na? Baza ebele. Yana de dipo dipo moko boye, mais bango na vide bango kaka ndeka balobaka. Eza na de biloko bato babomanelaka na mokili, ezaka mbongo na mwasi. Balingi mwasi no? Te, bakolinga mwasi na nga ndeni? Ovide bango na nini, na problème nini? Te, non, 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 je ne peux pas exposer ça parce que eza problème moko boye. Donc oh, vraiment nazo dirigeant au cas dans le privé jusque là, mais il y a des master moko boye. Otanga kombo na bango te? Te, nakotanga yango te. Nayedaka bango mpo nga René Abiri, malgré que je n'ai rien dans la vie, ata nde bato mosusu bamonaka, ata mosusu omona ye na journée mwa boye, mwa boye, mwa boye, babiso deux fois, ntango mosusu ezalaka te. Mais malgré ke ezalaka te wana, namonaka bamaster mwa bakonesa bayaka ebele, ntango mosusu kose plaindre pa motu oyo azalaka nango te. Mais ntango mosusu oyo nakopesa solution ya mbongo te, ata solution ya makambo mosusu omona na opesa yango. J'ai été toujours bon avec mes frères, mes amis, ainsi de suite, mais ça fait au moins deux fois na retombé dans baproblème moko boye. Et alors quand nde nauti oloba, il y a que deux choses bato babomanelaka na mokili, ezaka mbongo na mwasi. Eya na fani moko abe na tuna yo begonya pa depuis Londres, abe na tunelanga René Abi, est ce que eza na bato moko boye depuis banda mosala oyo ya finga, afinga na volonté nete, mbe esenga ye kaka finga, aregretaka mpe, mais bango nyonso eleka nango bien, baregretaka na benjour oyo afingaka to na mabe asala moto yango, mpe bakutanaka, basekaka mpe? Est ce que baza nano? Matika Songo. Apart? À part Matika Songo, le reste tobebana, tobebana, tobamosusu mpe tobongisa. Matika Songo, finga ezalaka na volonté na yo to te, esengaka osala na bongo? Te, bon, Matika Songo aleba makambo moko boye basérieux wana par rapport à par rapport yo yebi kaka. Donc tokoloba makambo yango te. Vitesse ale mpe da likolo, ye mpe vitesse mpe ale mpe da likolo. Donc aleba makambo moko boye. Donc oyo nga René Abiri, je reconnais que non, nalaki na erreur, nalaki vraiment na erreur ya makasi. Donc bien sûr que je le faisais, ça partait du bon, mais j'ai eu aussi à déborder dans de certaines autres choses à laquelle OP soki mpe mati bafandi be, ah, soki mpe ntango mosusu mwa 10 $ mwa bezomanke nga, babiri mpe baa na bakasi, ozo comprendre, na bandenge wana. Donc mais eza te kona na bandenge moko beso bosalaki so mpe ndenge. Non, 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 on est là avec Mathieu, on se voit, on mange aussi ntango mosusu sani moko, hein. Donc on est là, nous sommes deux frères de service. Donc à part ka Mathieu, le reste vraiment baproblème so problème, problème, guerre, guerre na bamusicien talara. René Abiri, tokomi presque na fin ya émission na biso. Boni boni basango ya collègue na yo, ndeko na biso ya mwasi Glo Olangi? Bon, aucune information, aucune information. Olandela pe te, oyeba comment est ce que azali? Te, tokolandelela ye ndenge nini? Azala te, ayebana te, aza eloko te. Donc ere oyo totanga bakomba bajournaliste oyo baoke poto, baozonga. Donc ere oyo na kati ya Grèce, donc qu'il paraît-il ke azobela. Donc naosengaka na Nzambe aguérir ye, aporter main fort na ye. Malgré tout azofinga na ye, malgré bamaladi na azofinga na ye, mais toutefois Nayebi na nga ke nango mbate nango lokuta, aolelalela bongo mpo bato baluka moyen ya ko sortir ye na mboka wana esika azali, parce que na minute oyo na confinement oyo epénaliser bamakambo ebele. Donc Enabi toyoka mpe kuna na poto eyindi, Grâce Mbis na Karine Mokonzi, makambo etali ndondi. Makambo etali ndondi. Don, nani dondi? Ah, Grâce Mbizi la sexy wana azali mama sociale, aliaka na bato, asololaka bien. Grâce Mbizi mikolo bobengaka ye Madame Dondi. Bakomi mwasi na mobali. Rachel, bébé Rachel Dondi. Bakomi mwasi na mobali to te? Te, mikolo faut kobenga, kobengaka Grâce Mbizi bongo Madame Dondi, faut kobengaka bébé Rachel, Rachel Dondi. Donc voilà. Oyo bafans no baretenir nini? Bafans na nga bako retenir kaka eno te Renabir se porte bel et bien merveille. Makambo ezoleka nango toujours par rapport à par rapport Nzambe azosunga Renabir, alela bino ya fort. Donc baconseil banini, tout ça là esalaka biso vraiment ka mwa bien. Badédicace na? Voilà, dédicace ya trop na Matika Songo Kaskas, napesi ye bambote ya trop. Donc elongi ya babebe, donc elongi ya babebe Matika Songo, napesi mbote ya trop na Ngulika Dima. Voilà, na ndeko na biso ya mwasi komona ekima yanga. Yango mpe kutu kombe ekima na oninga na profite na nsima. Ah bon? Ah voilà, elle est noire, elle est vraiment jolie, elle porte de mèches rouges avec une robe la naturelle, Brigitte. Judith, Judith. Judith la naturelle, donc Judith la naturelle. Donc asala mosala na ye kitoko makasi. Merci beaucoup à Paola Schengen qui à Londres, mon vieux Paolo de Souza, donc Paolo de Souza Veri. Donc motema mama moseka Rena Bira lela bino fort. Balobi merci beaucoup na yo moko mama mokonzi quoi. Balobi Sele Michuri, obosani Sele. Sele Michuri, Sele nga bengaki Sele Batomene. Donc napesi bambote ya trop. Donc na yo moko mpe mama mokonzi, mama sociale, talaka Rena Bira ye awa chez Kuya. Donc avant nakende, nayebi ke mwa réception eza na ndenge ya système, parce que ah, ma système échangé ekomi boyambi invité, bosombeleli ye bière. Oza koencourage mama baofuta bambongo mpona Eza koencourage te, mais ezali koramener bajournaliste bayeba ke no te, il faut kolukaka mbongo na vie. C'est un système qui se fait déjà. Ngai nayebi déjà ki alaka bongo. Yango mo nayebi soki j'ai 37 diplômes, ngai nayebi déjà ki alaka bongo. Quand tu invites l'invité, il faut lui donner à manger, à boire et puis le transport. Na bachaîne ya minene internationale, on donne que l'enveloppe, le paquet. Voilà, donc boyebisaka bapatron, patron chaîne na bino, hein? Komona elaka nani? Ah, Nushka Maradona. Donc aza mwa mwasi ti Nushka Maradona, napesi yo bambote ya trop, boss de boss. Esika ozali, bosungaka biso bajournaliste na bino oyo toza mpona kosalelaka bino misala en dehors ya mbongo ya salaire. So ofutaka ndongo ata mosu ata 50 $ na bonanga te, mais tielaka nga mwa 200 $ moko boye likolo mpo epermettra oyambelelanga JB. Nayebi ke ere naoke koyamba JB wana, il faut nasombelela no bato balaka na porte sana mwa au pire mwa nini, bafacilité ngai nakota mpo nayamba JB avec facilité. Mais quand je n'ai rien dans ma poche, noke nayamba invité ndeni? Batransport ba 20 $ bana tolingi yango mpe lisu te. Donc il faut transport ezala au moins 100 $. Journaliste ofutama ata 50 $, toboyi te, mais pesaka ye ata mwa 300 $ moko boye epermettre ye ayambelaka yo bato ya minene oyo omonaka boenviaka wana. C'est possible ya koyamba bango, olekisa bango mpe na chaîne no, mais omona il faut se déplacer, okende kuna. Ntango wana bokofanda, émission mikolo esalema na bacondition moko boye ya bien. Il faut mwa jeu ezala wana, ozo comprendre tout ça là, mwa champagne ntango mosusu na ndenge ya système. Lokwa dernier émission tosaleli na Matika Songa ya Mbenga na Cité du Fleuve, ozo comprendre, c'est-à-dire que tosalaki émission avec plaisir, bamakambo ezoya, babombo, bato bafingamaki na ndenge akosakana te, ozo comprendre. Donc voilà. Bon, merci beaucoup René Abik, ba grand merci. Balobi na Renati Amisi motema ya Pavis Mboma, envie na nga na moni na kati ya France kuna. Henri Boke Studio Mas Masikita, merci beaucoup. Begonia Munyampala, pourquoi pas Blanche Munyampala. Balobi Jessie Avida Mosa Moun depuis États-Unis, ma petite sœur préférée, je te salue. Ba grand merci susu ya mutu moko nalingaka trop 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 makasi, Nanungole Elisa Ngole, ba grand merci. Mle tokutani à la prochaine. Vous s'abonner massivement na Nouchka TV, vous s'abonner massivement ya moko Héritier Watana, Héritier Watana, ba grand merci bato bazo soutenir Nouchka TV. Tokutani à la prochaine, bye.